Vena ngai na lingaki na kutana nayo lelo po nga naza journaliste international nesiko na yo kasango na yo ke awa na beni toza na ngambe moko boye muto asala penza service militaire akemba shikoyo na zona mutuna moko ngina tu na yo po na makambo tozo mona pasio tozo mona awa po batu mingi bazolo belango bazobike ezaka mu makambo ya tata oyo azakula na kisasa komo na ye na linga kutukutana komo na yete nesiko na lingi yo pe oye bisanga soki eza eloko nini. Bon, nous, le papa journaliste, la Pessi Zambé, Nangaï, le Koumoumink, pas le on a vu parole à quoi il y a eu. Pas déjà, mais, oh, le papa au boutan qui wana, Azali moi la binouté, papa boutan qui wana, Azali moi la binouté, moi la ya somi, ou à Bengami, peut-être, à Kamona somi, Jokapé, le nom à Kilabana somi, et Koke Kotakaka, le Kola Mayo, c'est à Bouité. Boka le nom, le Fanda le nom, le cola mboka oyebana ya etiki mbusa akenda Jean-Pierre Gombo bakangaye kabila kamata mboka akomisi le cola kamati bande kone ba Rwanda kamati ba Uganda kamati ba Tanzania ayiko sangisa bango pa babo makabana somi akoti bango na kati armée akoti bango na kati armée armée moko to komisi koyo na pays ce qui mine armée kongomani et c'est comme le cola nyama ya njoku oyo moto nyoso akoya akunyata manya ya njoko na yebisi bino bana mboka bofungula miso kabila zali mwana binote kabila zali mupaya kabila le père soka zala kamwana kabila njoka pe lelo na manono njoka pe boyoka pleme etongama njoka pe boyoka bagudro esalema na kati ya mboka kabila le père esika boto maki soka zala kimwana kabila pourquoi kumaka petit sœur ya kabila abomie ba soda ba bomaka petit sœur ya kabila le père boloko ngo achiaka bango wapi biso ba soda tozai na boloko na biso minene banda buluwa bulambemba angenga kasap ndolo kamata lozumu kamata fortinga kamata ekafela na yebi koyoki pe oyebi sango mboka me sikoyo tatango oyo azokonza mboka autaki wapi. Papa na utaki Tanzanie azali chauffeur abando sokwami tukana Tanzanie kabila le père akeneinde kufanda na mama naye kabila bote kaete kabila le père atangide kamaradi ya papa naye to betaka papa na mboma na lolimba papa na facile place kabila bukana kama makolo akamate ki akasegi mayi o babengi lokuka akeina Tanzanie abali kote kamitu abambuta. Lisa songa ndode mutabundi saka mubutu le lisa songa ndabundi saka mubutu biso to koma kawa na 88 ngana commando na forme caractère brigade code de choc na 79 kasanze ki rumande gap kasanduze ki watch kasa 13 ki luberise brigade indépendant et ki gombari brigade tikali na mbuja maben kumwe bache Felix na kakole luku sana rive gauche na Kisangani papa bana somi toza la liboke moko disanga moko lokola papa impere ndenge bandoloba impere bandoloba bana mama moko papa bo moko ekolo bo moko bokonjibo moko sikoyo po mboka si baby makasi toza la ndenge nini po yo zambila sikoyo pesi biso makanisi ndenge nini po tota la ndenge toko longola ye mo pepe makanisi kaka biso toza la liboke moko pato tumbaye ya yina barwa dete yende lumbe aina barmema ana sombinde ya kubuya kosu kubumaka bana mboka tumoyi ngana ante kwa bilu mumbe Mary Patrice nante kwa mama onema ngana lingi lisa songando nda butisa kama utu na lingi kabila to sangana na ye to bumaye pa falango ya zo tutatulu ya kubumaka bana somi butumoyi esengeli yepe abunga ndenga bungi saka kabila le père ndenga bungi saka petit sœur kabila le père mais sikoyo vraiment nazo comprendre te mboka munene kitoko neti Congo e koko nzama na chauffeur moteki mbuta nyama moko boye papa mo kamwana moko boye oyo oyo kaka mboloko torti lela kamata pays lokola Congo lokola mawa mingi ya ezali pays oyo akogi kokogisa 4 quoi ya République des Arrêtés kabila sengeli bana mboka botika kolala pongi botika kolala pongi sikoyo soki ba pesio okajo kutana na ye boye penza fara osale nini nako wana sabenga na itokulala ka serkei moko liboso ya nzambi
bosser ensemble. Pas na kota musala soda na la paranda yi et na kokufe la ekolo na ngai. Okwa pona ekolo. Na kokufe la ka ekolo na ngai. Mobuta a kengela ka mboka 32 ans. Makile bando tanga bwete. Siko est-ce que ezani te aussi boka biloko moto? Ngai na boka biloko moto te. Na sali soda. Kokasande soda tu kaka olati sokoto oto tambola de babengi soda soda zangande bendi a moto soda zangande bendi a moto d'esprit nazali soda nazali tia moto bakata soko zuye sikoyo na zuye siko funuruja na kula kisete na tika ande simanande kwa lisa tungandu na kobeta kabila na kusakana na hii dibosu ya nzambi ningana yaka mpongi wa nabalala kaka mokolo moko. Na la pakandai, na mai ya osea, na mwanda maputu makanye makitobe village, na komi chadi mbala minei, na kate kapita la njemena, na komi ribi, na komi maroke, na komi gabo. Siko mikolo ya chante pepe ndengi na yeya, ya elongi na yeya, bandisa wakoli sa, na deni ma, tolo banani mandefu, wakoli sa mandefu, eza pona kanda, tuza pona nini? Mandefu na yewa na toko tumba kango, na kati ya almete. Biso si bobenga ka biso ete bato a Jean-Pierre Gombo tolie ka bambote menga na koli aye na koli aye nyama moko bwe akoli aye na koli aye nyama moko bwe komi abo ya kinwa yebi kisasa aye bisanga zone ya liboso liboso etonga makana kata leo nga na mona leo na be te zone ya liboso ya liboso kitambo magasin Gombe zone kichasa Barumbu Lingwala Kamata ende tuwa ya pongabi epo wambu penulua. Boye, sikoyo, pema babitumba, oyoze la biso azolo ba o, eza ba nalo, eza ba, eske eza ya solo? Ezali, ayina ba Rwande, atongeli bango ka, la kati ya na zamba. Na zamba, ao pesa mbongo yudo uta, kisasa, ko pesa watu wa Monique. Monique ezo kamata biloko, ezo kendo pesa ka, bana kuna, ndeba o kamata ka, ba mama, ba papa, umona wapi peyi nini, ba kamata ka, ba nasomi ko kangaka bango, ko kwasa ka bango na zamba, ko benga, ba futa mbongo. Soki mbongo futa mite, ba bomi moto. Soki mbongo futa mite, ba bomi moto. Bo, prejita nini, o njete atrapo e telemi, yo kabila na lingi koyoka sangu na ote, diboswe ya nzambi, yo za nzambi te, yo za le kila, wako ntaba kila ka, oboto mangana libomu ya mama, poko, okozo. Yo basala ka nef mona libumu yo peyo yaki wanandi ya koboma bato ozali mokonji ozali mokonjite bima nebunga papa okay. Bima nebunga siko yo nilbona suka siko oyebisie nini po oyo nani video oyo kokomela ye yebisie lobano ya suka dilobanga suka ngala ande kwa mama onema nande kwa lui lumumba Mary Patrice ngai na koti kapeyote nde koranga lisa songando nda bundisa ka mubutu yo kabila tangwana ozande na Tanzania ozo sogwane mituka na kata poro ya Kigoma kama tanjela zonga mboke siko utaki soki oso li oso tongi oso zimi solo oso zui lukumu mubuta kenga pays alba kete tozala bana mama o moko papa bo moko ekolo bo moko bokonjibo moko di yo kabila yo ye biblo kwala te yo sali villageois o utegne na Tanzania zonga na Tanzania Bob, Rwanda lelo, badi kututa tolo, le babeti ya biyarima na venezi kudeta, na zo utaka luberize, na katika lovungi, poka manyola, na trevese maya luzisi, na komi kigari, operaso kirkwazi, kabila, ngana mwona ka mwenye Rwanda, na mwona ka mutushi, na mwona ka mutushi leo kamati batushi, oweaka na kisambaza, kisambaza uchie ulbete, azala kumade operasyonele, webi kumade operasyonele titre nini, ezalo kwa kuvernele, Kumado personne wana kamati ba manduki akamati masasi na kata magazin d'armement a kotingunda a balokeli masasi masasi wana koboma bana somi soda soda ekolo bana kongo botika kola la pongi toza la bana mama moko tata moko to panja musoto to tikala mboka na biso makila bana somi zo tanga lokola mayoseya kapi merci na sepela trop papa po na bana ko kasango na musika
mais nasala ki makasi pona kutana na yo pona zwa liloba na yo asuka na yebisa papa wana komisere liloba o video wana okomela e ça va ngai nazali kombola ngai tika nyamali ya makila effacer les tableaux boye merci papa fumi rouge boye merci bo pia imperoye oye imperoye oye nye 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 ekoya eya